situation oyo erumeli kasi po yaya wetango ekoki totele mayo pamusa maina miso okati sangambo de l'autre rive il est temps de chercher l'éternel et de passer de la souffrance au pouvoir. Mbote bande ko balandi ya Partol TV zanga esusu moninga na bino mama ebo akadi na yele suto pesa mama yele kandenge na lobaka mayele yaya lobi to ebakite to zwaki mayele na nzela mayele na nkuku elingi koloba nini to landaki ba conseil pe ba susu to zaki na ngoto landa eba ninga mayele na libanda efuta ki elokote yango na lobi to zonga na Yesu elingi koloba nini yaya kandenge na lobaka motoyo alekaki na pasi oyo zali nango na tango oyo soki alobi na yo melaki siboyo kondima ye pamba te ye alekaki na pasi wana elingi koloba nini yaya lobi na yebaki te lobi pe tozwaki nazwaki pe makanisi nazwaki pe mayele na libanda ya solo ebebisaki mingi na bomoi na ngai me kozonga na ngai kati na Yesu Masiya nde vraiment namonaki ke nzela makambo nyonso ezwaki nzela yango ngai moninga na ye yaya koyebisa yo sekele tozonga na nkolo Yesu Masiya ye nde akolakisa biso nzela ma solo na biso yatika na yebisa yo ba papa na biso basani na nzambe to sukisi bango kati na beglize te meto luki bango yango to sali plateau to pesa maele li kanisi ya plateau to pesa maele oyo ezali li solo na biso bana epai ya ba papa makambo to koka kolandela bango na eglize te ya solo ma solo ezaka na biso nkuku ezaki libanda ko bebisa ngai mama ebo kadina lobi to yebisa bango ba vérité parce que to komi na moment de la vérité moment de la fin ba vérité mususu ebimaka te kati na litonga oyo biso to bombaka to landela ngo papa po tozwa yango mayele ikanti ya to pesa mayele kande na lobaka nyonso ifo tozwaka na bonzambe meme ba mayele na biso nazwaki yango bosika te na Matie na Matayo na 11:28 ya makomi na tanga ya kokongo tango nyonso po toyeba identité ya tina ya to pesa ya mayele na komo na Yesu Kristu mama ebo akadi avandisi basani na nzambe pamba te kovandisa bango elingi koloba ete tokoti kati na makomi identité ya lisolo oyo ezali kati na makomi Matthieu 11:28 mateyo mayele elobi na biso boya epai na ngai bino nyonso oyo bozali komona mpasi mpe bolembi na mikumba ngai moto na kosalisa bino mpo bokoka kovanda na kimia yatika nayebisa yo kimia mosusu tokanisaki tokozwa na baninga nzoka nde tozali na moko Yesu Masiya ye nde moto andimi biso nyonso aza kapable ya kopesa biso solution na mikumba na bapasi oyo toza nango toleki na basali na nzambe bakolesa biso na mayele na baprobleme na biso bakestion toa nango mokolo ya lelo ya solo bazali basali oyo mpenza baumeli mpe batika ye libela na topesa ya mayele me ntango nyonso ifo totunaka bango kaka bakombo na bango pamba te video etalamaka le jour au jour na bato ebele ebele donc toleki kosenga présentation na bapapa na biso toyebama nani bakolesa biso mbote papa mosani na nzambe mbote mama kadi je me présente c'est votre serviteur de l'éternel dieu des armées c'est évangéliste david mata amen mama na biso napesi yo mbote mama kadi na kombo na yesu napesi balandi nyonso bazolanda biso na émission ya Pactol TV topesa na mayele mbote kombo na nga mama blondine naza servante de dieu na église ya la grâce divine bopambo ba basali na nzambe ezali na bopete te kodéplace ya solo totiki bino dimanche kaka te me tolandi bino esusu tobengisi bino na plateau mpo bokokisa baposa oyo ebungisaki biso na libanda mayele na biso oyo toza kosola na mokolo ya lelo yaya basali na nzambe papa etalami kati na lisolo na biso basi ezali mpenza bahistware oyo toza komona kati na mboka oyo na erope bokoki kosunga biso kati na mayele mpe na mateya ndenge nini tokoki kosala bosunga biso bato toza bavictime bosunga mpe baoyo bazali kosala makambo wana mpona ete baninga basi bazala bavictime elingi koloba nini lisolo oyo ezali lisolo kolela ya mama ya mwana mwasi kolela ya mama elobi basali na nzambe nayebi te nini nakoki kosala na likambo oyo ya solo likambo oyo naza kosala nayebi te soki suka na ngai ekozala ndenge nini soki eloko nini etikali kati na ngai oyo ngai na sema oyo ngai nayeba te nalingi mpe nayeba konsekansi pamba te namonaka vi na ngai mobulu nayebi te na likambo oyo eleka ngai nasala to nini sikoyo namona vi na ngai ekoma désordre nini nakoki kosala nini nakoki koprie mpo masolo mosusu ya nkuku boye tobangaka eglize esika oyo oza kokende frekama
ba secret mususu makama mususu ko lobbyiste qui vraiment j'ai na bokebite ko comme moi mon kéri yango ba ma préféré kabi mama semier li solo o nga na ebite to pesa maele bato nga na ebite na pesa ka li solo pa mate réponse ko zala ka ave boye muto ko e bate ke zali li solo ya nani. Donc, Ezaïe li solo d'angai, moutokoye bate, mais na lingina zwa réponse na likambo na sala. Yaya, basadi na nzambe, na ya poto, wana maele ya mama, na ya poto, donc, titre Ezaïe li bala ya lokuta, na bala ki li bala, mais Ezaïe li bala moko za ki montage ya lokuta. Elingi koloba nini, kwa nanga poto, na zala ki na batute, na zala ki na famite, tango na ye, na kuta groupe, na kuta na ki na baser, bande ko basi moko, na vanda ki pa na bango bayamba kinga inde ko mwasi ko yamba bayamba kinga ezaki na mobali moko bango bayebaki mobali wana zaki na mwa mbongo azaki ruti azaki vraiment na mwa mbongo siko bango ba obliga kinga balobi linga mobali oyo nga na ebisa ki bango na lobi na lingi na ngai yete bango balobi bisa batuto bokola kayo ofuta kanda ku te courante eloko moko te ozana droit ko boya yete loko lingi yete yo linga eka kabisa to ebi nenge to ko gérer. Ndeko mwasa lingi koloba, abandi koloba, ekoma kike ya koma yiko vivre na mobali wa linga kite, mea balaka kie ke balobi bango moko bako jere. Ekomi na moma moko ndeko mobali pe sala kaba depanse, afuta ka ndako akoma kofute le wana, akoma kosala makambu nyoso. Alobi mama doku mobali wana zoki makambu nyoso yangai kati na ndako wana, akoma yiko fute le nganda kofuta makambu nyoso. E komi na moma moko ndeko mobali penza komi na moma, alobi na lingina bala yo. Siko yo ya yebi si ba yaya o ba yamba kie na ndako alobi e. Moka mongu za ki ya je, ndenge ni elinge koma ya solo boy. Akubala nga isiko ndenge ni. Bango ba lobi vanda nye, kanga munoko na yo biso moto vayi na yo tika ndenge otoko sala. Doku bandimi mobali wana abala ye na ndako na bango, elingi kolo ba nini, bandeko basi ba ser ba yaya o ba vanda kala na poto nde ba yamba ki, ndeko wana mwasi. Siko yo balobi makambu toko sala yo vanda nye kolo ba kelo kote. Babimi basali prenza presentation kole la mama alobi. Basali penza li ba la presentation bandeko wana mwasi. Moko abimi loko la mama leki. Moko abimi loko la doku babimi penza fami. Me ye yebi keza lo kuta eza bato bakuta na bango na poto. Babimi loko la fami alobi maser. Présentation salama ba balanga penza bo bala futa masanga pesa li puta mama a pesa na kamunyo so menyo so ne zaki montage to monto sala ki fete ango na ndaku na bango me mama bali pe a pesa ma puta a pesa mbongo a pesa na kamunyo so e koma ki na mama mo wanga na lobi na lingi li bala te ba biko banga te biso mongo to banda li bala yo biso mongo to ko sili sango a lobi na za awa mobali a balanga ina poto. Apesa même liputa mama abako sa papa apesa na batoyo esika na vanda babima bandeko nanga me babima bandeko nanga me bazaba bandeko nanga te mama nanga tika ekolata liputa nanga te me ser wana balata liputa nanga ingamo kutu na lata kate eloko na tika la nango ya mobali wana na yebiti lelo na lata rango po za mwa bien eza bag ya sombelanga bag ya sombelanga tango sero to zaka na yake ndeko tika na magazin. Azo ki mwa black bag moko eza ya lian sito eza loko a mwa flair. Souvenir na tika nangona yebite basale nzabe na mwaka una sala nini eza or. Siko likamu nini eza wana. Mobali tango bali na na vo normal presentation fecha sali makamu nyoso. Apre ba pesi endingi sabalobi mwa anabiso a wutiko ya avo bala ye. Avo zwaye ifo si sali bala munene. Yepe apesa ki confiance etangwa sali presentation fete sili, atiki pe mwasi epa ya ba fami, azo kende, azo zonga, azo fute la bango ndaku, azo fute la bango makamunyo so azu ya charge ya kotondi sa frigo, ekomi na mama mongo lokuwa ba eba ki presentation salagi, ba bendi mobali wana mbongo, ba mama poto wana ya kala, ba bendi mobali mbongo, ba bendi tango ba monike, ekomi mwayoyo ba libere fi wana, ba komi ko sala ndenge nini soki mobali alobi mama des fois na za na chambre na zoyo kapenda weekend mobala yeko lukanga bazolo ba balobi o akende ke pa na yote me mwana ko mobulu asali de jour alali awate asali boya alali awate bazo sala po obale mbisa mobali motema tina mama moko ba komi sala mobali tamu lai ba kambwebele mukolo mususu mobali azui ta ya ko sola na ye mwasa lobi ah yo komi mobulu so na ye na moni yote o lala ki ato sala kaboto lala ki wapi. Yesiko yo alingia lobe la mobali verite me abombi na motema
Mais kaka zua ya mobali, mobali itangwa yoki mwa pasi. Abetinga kaka mukie, tangwa betinga mukie ba ser nanga tango ba yoki. Ba silike liye loko ba bimaki loko la ba ndeko nanga ya fami. Donc ba profite na likambo wana o beti le kinabiso o sali presentation bali ete liba le kufi. Donc ndenge na zawa na balaka montage alo kuta liba le kufa boye. Mena ebi keza na mobali moko na lingaka ete apese langa mbongo wa masanga. Fute langa makamnyoso akitisa siper, akitisa veste ya mama. Basale nzambe, ba konsekansi nini na koyoko zwa. Ndenge nini na koyoko sala, priya nini na koyoko sala. Yangwana na zongi epa na bino papa na risoloana. Maele nini boko pesa, biso yo batu to vandi poto kala na bano bako ya sima. Eske makambuto zako sala babilo kwa nenge wana, ba hoyo bazaka na makadisi wana. Bako yiko libere risoloana, eske za malamu bako ba. Epinde komwasi, sor na ye zandenge nini, pe konsei nini boko yoko pesa ye na likambuana, spirituali na fizike. Abala to atikala kobala spirituali undenge nini, konsei nini boko yoko pesa ye. Aluka moto wana zongi sela embongo, toa longo la baki ito nini boko yoko kopesa ye. Merci mama pour la motuna na yo. Eza, question moko, moi je veux dire la première des choses, c'est le... Biso bato to ebi nzambe ite mouto to se comporte makambo. Parce que, na mile ya bano na nzambe, makambabo ye ekoki ko salaka te. Donc to komona ango, eza li bato oyo, ba yebi, Nzambete. Donc, ma soeur, pour le conseil, on a coupé ça. Premièrement, il y a un côté de la oyo. Donc, l'autre où tu as fait, on s'est retrouvé qui, dans le bateau, il y a une association de malfaiteurs. Donc, il y a un côté de la bateau. Il y a un côté bateau. Il y a un côté de la bateau. Alu kaka ka ndenge to sala poto so mbongo to so mbloko ko lia to futa loyer na biso donc na mutuna ye nzamba ko edeyete na mutuna ye na ke ne eglise ko sa nini oh ma sœur yo mutu sa non la fete il est l'heure il est le temps Dieu a besoin de toi. Amen. Dieu a besoin de toi. Kaka lo lengoza. Nzamba za na posa na yo. Amen. Na ye mwana mwasi ou akote ki na soso de malfaiteur. Na le malfaiteur. Ce que vous devez faire. Ezara moko. C'est une repentance sincère. Pourquoi ta repentance moko sincère. Nzambi azan nzamba ma wa. D'abord, il faut accepter comme Seigneur et Sauveur personnel dans votre vie. Et de deux, il y a un quota. Il y a repentance sincère. Nzambe amawa a pardonné Bino. Nzambe amawa a pardonné Bino. Parce que tout se paie ici-bas. Tout ce que l'homme a colonna. Olinga olinga te okobuka kayango mutokia mutu baliaka ngo pamba pamba te soko lie mutokia mutu olingo linga te ekoboto quelque part na nzoto mais mayo ekoboto na nzoto peut-être ekosala mabe po eza mutokia mutu eza makila mutu ozolia bêtement parce que yo mutu au commune a soif d'argent parce que nzamba lobe ki na mikola suka but bon comme nous conçoit mbongo c'est ça nous conçoit mbongo mais nanga ma b ya ko scroquer et yo nde kwa moi si oyo kutani na ba place a boye bible le bible na proverbe vonye olala na ndaku baliaka ndunda l'air news tout que olala na ndaku baliaka misuni. Mais les colonnes ont assez d'un haut, ma bombe et batama. Ma bombe, parce que, oh, et sa bombe. Et sa bombe. On se retrouve dans ma cambo moko, oh, y'a aucun arrêté la vie. Parce que la Bible le dit,
na kopé sabino au-delà ce que vous m'avez demandé na penser alors makambu oyo koyo kango et ça diable a changé verset wana na ko koti so place moko oyo makalisoné et kana maka même pas parce que kana ou même pas mais où tu poto okuti makambu yango wana ce qui so bima na ndako wana nzamba za nzamba mawa akoyokela ka yo toujours mais senga bolimbi si profondément mubali wana senga bolimbi profondément papa bongo soka zo mona mobali te soka zo mona mobali wana te babungana alelela nzambe nzambe ayebi place mobali wana zalaka nzamba za capable apese numero de telephone ya mona mobali wana aza capable apese adresse ya mona mobali wana pas nzambe possible zalaka te tout est possible donc soit nga pesa adresse nous avons payé sa adresse, soit nous avons payé sa numéro de téléphone, nous avons payé numéro de téléphone. Il y a un pasteur là, aux États-Unis, nous avons payé sa numéro de téléphone, nous avons payé sa numéro de téléphone, nous avons payé sa numéro de téléphone. Donc, avec notre Dieu, tout est possible. Mais la première des choses, c'est qu'il n'y a plus jamais, il y a encore une association de malfaiteurs, et plus jamais, il y a un escroqué. Mobali angani mbongo pokaka ba olesa batu moko boye papa ebongo bagi ya ki fiansa yo ba pesa ya tika na ona loboko yena eli bale sesi la bagi wana alongola abombo ko quelque part mukolo ko ni l'église a pesa pa ba serviteur de Dieu ba prier pour nango amen a pesa yango l'église voilà la suki wana. Maman ma continue zani na likambo wana ya ndeko mwasi. Pe maele nini okopesa baoyo bakoti sakabatu na likambo apasi bongo. Waneza kimuyibi. Amen. Bandeko wana bazami yibi parce que Bible zoe bisa biso na Jean 10:10. Le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Parce que Satan a qui pour accomplir Jean 10:10. Bandeko bazala likanisi wana baza miyibi parce que ba sœur wana baza ba sœur moko miyibi bakotie na muyibi bibe zolo bana biso la folie est une femme balobite la folie c'est un homme soyez na proverbe 9 verset 12 à 13 bibe zolo ba si tu es sage pour toi si tu es moqueur tu emporteras seule la peine parce que na mukola lelo ye mtazo porter peine wana. Amen. Ba sœur wana pa baza bazola la pongi tranquillement baza te yo mtozo porter peine bibe zo bisa biso les lionceaux éprouvent la disette et la faim mais ceux qui cherchent l'éternel ne sont privés d'aucun bien na ezo bisa bana na zo bisa bande ko boye poto lelo o ya zangi ata elaka yesu eza raison te parce que ba sœur wana ba poussa ki ye ye pa lingaki. Oui. Parce que yope olingaki po ba se wana ba pousser que no bala libala lokuta c'est que ba santa ki quelque part yope olingaki parce que soro boya ki balingai ba batindo na makasite bi akoma ina point ba kokai ko bengana e donc il avait pas de choix non alingaki mama olingaki pe parce que soki ba bengana ki yo nzamba linga fongole lo porte solution linga romonana. Parce que olinga ki pe okota na buzoba. Bibe zo loba, la folie est une femme brillante, stupide et ne sacha rien. Oza mwasi donc olinga ki. Mais bon, lokola olinga ki, omitika ki na buzoba, omitika ki na muyibi, osala ki association. Pourquoi le loso ba retaka na muto ya yibi? Na muto ya sombelo ka muyibi, leta zo arrete bangoni. Parce que, bon, sali association ba miyibi. Un receleur, c'est un voleur. Donc yope ondima ki likambwana parce que tant ozayi ko bimana papa wana ba sœur wana bazala kite ozo bimana ye ozo ke ne ba soirée ozo lala na ye ozo zwa mbongo ozwi bag ozo la tangoti lelo eza alliance moko lati na musapi spirituellement aza marié parce que ba peseli e biloko ba peseli yo mbongo. Amen. Est-ce que lelo azala mobali wa yako bala ya peseli e mbongo alibala? Non, azayi moko. Aza marié déjà, spirituellement c'est à bala. Et sengeli siko fo a casser libala, wana poazwa libala o yaye. Parce que o e kangami na se kangami likolo. Et sika bango bakanga ki libala wana na se na likolo kune pa nzambe yebana ki ke yo po bali. Donc bango ba bali sio balela ki ombon. Mais bibe zo bisa biso Dieu ne tena pas compte des temps de l'ignorance. Il laisse à tout homme le temps de se repentir. Donc sengeli na ndeko moi c'est à se repentir. Aluka papa wana po a romona elelo na Facebook mutunyo soko luko romona
Sora zana Facebook te nzamba ko révélé a lukaye a se repentir a senga bolimbisi a zon sa bag na ye. Déjà la minute wako continue ko lataka bag wana te. Il faut a longo la bag wana. Après ça, on a basal nzambe aluka Dieu sincèrement, réellement, parce que basala qui m'a bien mingi koleka, bo blessa qui m'ote ma yamoutou, bo zoki sa qui m'outou na complicité, na yena baser wana basa pareil. Amen, basa en nzambe, nzambe a pambola bino, bande koboko, ba mama e boakadi, ndenge tolo baka, to pesa maele, ndeko toza kozela yo. Kozanga tena lisolo ya ya pesa to pesa na mayele basala ya nzambe bazali ba ko pesa biso na basusi to zakala ngonde ko komikanga te to komina tango ya kozwa mayele na basani na nzambe ya yakoluka muninga pembeni te okomiteka okobebisa maloba na yo zonga yo pe moto moni okobenga na singa benga oyo moni okokina oko ya na plateau to zali plateau zali esika ya biso na ba papa basani na nzambe tozali kosolola yo yo moni okoloba na nkuku ya solo ezali na makao musu ozali kobanga ko confier meme pembeni esika yo ozali ekozala soni kosamba pona yo pesa basai na nzambe bakopesa biso maile na komona Yesu ba papa mama basai na nzambe tokoti na lisona biso ya mibale nzambe apambola bino pamba te vraiment tango nyoso bozali kondima biso na baposa na biso ya mibale kolela na biso ezali ndenge nini elingi koloba ke biso ba mama tokomi na pasi kolela ezali ndenge nini pona bana na biso ya mibali tokanisa ki bato bazaka viole ou bien bano babeba kakaka bana basi mais baba sai na nzambe toza na secret ya koloba tokomi na pasi pona bana na biso ya mibali kolela ya ezali ndenge nini pona biso ba mama mama leli kolela mama ezali nini kolela na biso tokosala ndenge nini prière ni tokoko sala na bana na biso ya mibali oyo ba baby ba komi na situation oyo elakisi nini ya solo mabe ezali kosala na pe na bana na biso ya mibali awa na mboka oyo ya Europe vraiment makambo yango mingi esalami tolo baka na mboka oyo ya Europe na mboka ya Saint Denis na komo na Yesu Kristo totangi komo me lisolo nde pesa maka poto oyo ba pe biso ba mama to na bana to sala attention makambo ya mabe ezaka na bana basi te pe na bana mibali kolela ya biso ba mama ezali nini basala nzambe tokoko sala ndenge nini mwana ya 14 ya mobali mama na ye komona kaka mwana avandaka na ye tranquille mais akoma ki na lisanga moko ya bana ya betranger bana yo bazana bango tokoyi kolobe kolo te me bana ya mboka mususu elingi koloba nini bana wana bamona kaka lupangu ya koko moko ya mundele ya makasi koko wana koti saka bana minkie ya bajeni ya mibali bakota aka na lupangu ya koko wana bo batu bayeba kate kokanisaka ake bazako kende koede koko ubia servisu unini ekomaki na mwana mususu etombaki mwana amoni baketi amoni baninga balataka kitoko bazwaka biloko kitoko atuni baninga baketi ya kitoko biloko ya kitoko atia oza ya bon chaussure oza na basket ya kitoko muninga pe akoki ya kosi ya lobi olingi omona on sepa mamere emashte olingi sa olingi na alakisa okoma ndenge nini na zwi toyebi ka bana na biso na europa wana biloko ya motuya muninga andimi muninga se retrouve bana na betranger bakotisi ye na ndako ya koko moko kokota akoti mwana kaintinda okende kosala mosala soki nini aza kokende kosala amona esika bakotisi ye baninga bakoti babimi muninga mosusu alobi me menace ton tour kota mwana se retrouve kokota elingi koloba nini eza na bamindele bakoko mpenza oyo ya oyo ozomona koko ya makasi bakomi koutilize bana na biso akomi akende kokuta koko ya age ya mokolo aza bolumbu ndenge babota ye mwana wana il faut abima na ye makango lakisi nini mwana mokie aleka na ye donc kolela ya biso babame eza nini mwana ya mokie azalaki na shwa te aza komona pe basketi te biso oyo mpe bamama toyebaka te bana bakomi kosala makambo ya makasi likolo ya babiloko ya marke donc abrefe mwana akei kobima na koko koko aza koutilize bakoko ya kala ya mindele akomi koutilize na bana donc mwana se retrouve mwana akei kobima na koko mwasi na mobali ntango basilisi kosala makambo na bango bapesi ye mbongo ya baskete donc elingi koloba kolela ya biso bamama kolela ya mama eza nini basala nzambe na kosala ndenge nini na ana mwana ya miner oyo alala abima na koko mobimba
histoire wana eleka ki makambo za koleka na Europe maele ni boko ko pesa na mama o prière ni na koko sala maele ni boko ko pesa pona bana pe baza ko sala makambo wana maele zonge pa na bino basani na nzamba. Vraiment merci mingi mama Kadi pour la mutuna na yo. Et plus précisément na répondre na 3 ou 4 volets ndenge au pesibiso motuna. Maman, tu komi letolo bakatango suka mikola suka et lobite ke Jésus oya lobi ou a lobia. Donc quand on dit Jésus revient bientôt, cela veut dire à quoi une minute oyo pona ndeko, à quoi une minute pona ndeko songolo pona ndeko pagala. Cela veut dire quoi? Cela veut dire que quand la mort ayé et frappé dans ndako na yo et frappé na bomo na yo, Jésus ayé ben vous voyez ok ok na place autour de nous sambisam. Donc tout comme le Mikola Suka et le Mikola Suka barbaki votre bon comme très envieux très envieux ça veut dire maman kadi ola tiki toko ojo wo indengeni mituna wana nyos tu et comme ma biso la banzela oyo to kanisa ki même pas mona o so a se retrouver na makambu ya boye eza pona envie nzamba alobi na biso na bomoto na biso to longola komona la vie oyo la vie oyo to bona miso bomoto to komona miso yes molimo poso ki to komona na miso molimo soki na moni mama pasteur alati malamu na rende gloire panzambe. Mama kadela ya timalamu na rende gloire panzambe. Na kukota tena kino luka jongo nenge nini ya sali nenge nini. No! Cela où ya le mal. Nzambe azana nyoso motu ya pona mutu nyoso. Na on repete verso yo. Il dit venez tel que vous êtes. Moi Dieu, je vous donnerai tout ce que ton cœur désire. Donc mouté mono o yo lingi. O lingini yo lingini ni soki oyé pa nzambe nzamba za capable apesa conseil pour la biso ba mama to lek sabana na biso nzela nzambe to lek sabana na biso comment ko banga nzambe yo mona okoki jamais okende quelque part sans pour autant oyé bisa mama na ke place boye mama il faut toujours azala au courant. Na ke place vous si tu as 14 ans azan nous mineur faut une relation directe entre l'enfant et maman entre papa et l'enfant moi na ko tambula ka boité a ke ko se retrouver sa boyé a ke ko se retrouver sa place boyé non bino lobi moi na akoki ko mona nidité à maman na été mais ya moni nidité à koko abimi na été a mais so moni nidité abimi déjà na mutu. La raison pour laquelle conseil ezaka moko tozonga kati na nzambe tozonga kati na bonzambe mwana azala mwana mama azala mama koko azala koko chaque chose ezaka na ngonga nango mais non plus pona biloko mokili okino ko pesa bo moyi na yo pa ya koko mobimba. Vraiment, tozonga na repentance et Yesu aza capable a pesa biso nyos o motemana. Merci papa. Sikoyo na tokoti mwa mozindo mokie pambate, maile nino koko pesa na mwano deja sa koe veti mongo, prière ou bien loko ni ndenge ni mamane ya koko sala po aza, e fwa le ka ndenge ni na koko sala pa rapport ya spiritual pambate mwana za kobeba. Dans ce lieu, le pesa mi pona koyeba para na momana asala nini pona mwana nae. Eza panzambe eza wolo msute la repentance. La repentance c'est la clé, le pardon. Seigneur ayez pitié, mwana songe na susu nzela wana te. C'est ça la clé pour kota na makambo msusu etikali ya délivrance. D'accord. Donc ozonga na na makolo ya Yesu après la quatre la repentance, nous avons que mon fils n'a pardonné yo, ma fille n'a pardonné yo.
n'y a rien d'autre. Non, maman, non, moi, non, bisounio, c'est tout la repentance. Et là, nous avons ouvert la porte pour ton quota, la boucle contre l'icône, et à l'acceptation de la ni tournée pour la délivrance. Parce qu'il y en a que deux choses. Alanda Moussali en Zambete, Aluka Moussali en Zambete, à Ken d'église, pour n'a coupé sa ouba soukola moine, ouba salaboy. Et ça, nous avons soukola la maïté. Et ça, nous avons la maïté, ouba soukola bougie. Non. Et ça, simplement, kozonga na makola Yesu ko lobi na kozonga na makola Yesu ko luka église o nzamba zo limonisa na kati na repentance le mo but ko fond la porte ko fond la porte c'est ça ko kuta na nzambe to kuta na nzambe pe to kozwa lobiko pona mwana pe pona nda amen mama ile ni ko pesa na mama oyo azana victime ya mwana ya likambo ya bongo ngi papa uto lo bana ko baksa bibe lobi car si notre cœur nous condamne. Dieu est plus grand que notre cœur. Il connaît toutes les choses. Donc, maman, on a foi à se repentir. Si nous avons péché, nous avons un avocat auprès du Père Jésus-Christ, le juste. Donc, nous avons déjà moi, nous avons na mabe et nous avons la repentance. Moi, na lela. Pour mon thème, na yé, moi, déjà condamné qui est. Donc, mon thème, moi, na bien, na koi na mabe. Yango mona ya koi bisa maman. Bibezo le ba instruit l'enfant selon la voie qu'il doit suivre. Et quand il sera vieux, il ne s'en détournera pas. Et Seigneur, biso ba mama to fanza moi na za mineur a za na 14 ans. A ke ko envier basket à moto. Moi na 14 ans ko somba basket yé mote po ya na ngwalata. Yo mama ko o zimbongo wapi? Comment moi na koma na envie a ke ne peut ko luka mbongo na 14 ans po somba basket. Wana za ba mama biso ba parents to zo perdre contrôle à bana. Moi, j'ai 14 ans, 15 ans, 16 ans, je suis un bon. Il faut que je sois un bon. Amen. Il faut que je sois un bon. Il faut que je gère. Je suis un bon. Je suis un bon. Je suis un bon. Amen. Même si je suis majeur, je suis un bon. Je suis un bon. Je suis un bon. Mais moi, j'ai 14 ans. Comment tu peux expliquer moi, j'ai 14 ans, évangéliste à l'objet? C'est parce qu'il a été envié. Envié, le quoi, mouton. Envié, on a un bon. Mais ma batouna koufa. Envié, on a un bon. Mais ma batouna passe. Oh, maman, il faut que tu fasses un bon. Bazami keto solo la ka complicité mwana voilà ta basket ebi ke mama mutu fo somba ataku tu non kwa sombi ataku tu po papa pesa rambongo na mama po mama ke sombe la bana biloko tangu papa ke somba mama romona ke papa muta sombi mwana ya 14 ans akoko zo courage te ake ne koluka mbongo ye moko pa somba basket tozonga na Yesu parce que motema ya mama na minito e komi ko condamner ye moko ndenge bibelo bi si ton cœur te condamne c'est que Dieu est plus grand que ton cœur tangu motema na moko condamné zonga na repentance mama luka nzambe na mwana avant ya koleka na ba deliverance bani batu mingi bazoleka na ba deliverance lelo deliverance lobi deliverance lobi de... pourquoi parce que ba bongwa ni na onte il faut bandana na ko se repentir o bandina na ko ye bati na repentir ya deliverance ezanini parce que batu bazoleka na ba deliverance moko ya ebite deliverance ezanini na ye ka bati e maboko basale non ezali kamwana tende evangelisa lobi sengeni na bango ba bongwa. Amen, merci Kola Pambola Bino, Baninga, Balandi Apartol, TV, Tokomimbala Sima, Tozangi Teko Senga Yayali, Solo Benga, Pesana Komona Esu, Eko Sunga, Kama Oyo Yozui, Likambo Oyo Zui, Muninga Moussa Kokoza, Nangwa Zangi Réponse, Yaya Pesa Biso, Yope Moutou à Téléphone, Tozako Zela Yoma Boko Pelele Benga, Olingi Pe Okoya Pebe Niko Pesa Yoli Sanga, Yasolo Ezali Plateau, Yabana Naba Mama, Tokomimbala Sima, Kola Pambola Bino, au revoir. Happy Box TV. Happy Box TV, c'est le bouquet pour regarder Pactole TV. Dans la rubrique Religion au numéro 358, achetez les décodeurs Happy Box TV sur www.happyboxtv ou chez Pactole TV. Sans aucune configuration préalable, la Happy Box TV s'adapte à votre connexion Internet partout dans le monde. Happy Box TV, c'est la télévision autrement. Pactole TV, votre chaîne chrétienne incontournable du moment, mais surtout celle de la différence et de l'excellence, est présente dans les bouquets Happy Box TV et Orao Télécom. 100 € pour l'achat du décodeur et 12 € seulement par mois pour regarder plus de 140 chaînes africaines et religieuses, Canal+, Beansport et Pactole TV. Ne tardez plus, achetez ou commandez votre décodeur Happy Box TV pour regarder la télé autrement. Happy Box TV.
Bien-aimé dans le Seigneur, que Dieu vous bénisse. C'est moi, votre humble pasteur, le pasteur Doris, homme de Morija. Après plusieurs années dans le travail, dans les secrets, dans les prières, Dieu a enfin permis que nous puissions commencer l'œuvre ici à Paris. Et par la grâce de Dieu, le 12 mai 2018, Morija Ministry va commencer ici à Paris. Et l'église Charisme sera ouverte. Et nous aurons comme invité l'apôtre Nestor, qui est mon père, avec l'évangéliste Janderson de Brésil. Sans oublier la participation du couple Pépé Kibala et beaucoup d'autres invités qui seront présents. Alors, il y a une seule adresse pour la sortie officielle de l'ensemble Charisme du ministère homme du ministère Morija Ministry, sur la rue André Carma, numéro 73, 93 300 Aubervilliers. Pour plus de références, voyez la mairie d'Aubervilliers. Cette œuvre ne se limitera pas seulement à Paris. Partout où Dieu nous donnera à cœur, nous donnera sa pensée, nous le ferons pour la grâce de Dieu. Que Dieu vous bénisse. Je vous invite tous, bien-aimés mes enfants, vous qui êtes à Paris, dans l'Île-de-France, vous qui êtes partout, venez nombreux pour l'ouverture officielle de notre assemblée Charisme de Morija Ministry à Aubervilliers, Paris, du 12 au 13 mai à partir de 14h. Alors que Dieu vous bénisse, les numéros de contact sont là. Vous pouvez appeler ces numéros-là pour avoir plus de précisions. Et par la grâce de Dieu, le groupe Pactol TV sera présent à l'ouverture pour transmettre les images à la télévision. Que Dieu vous bénisse. Je salue tous mes enfants Charisme partout où ils sont dans le monde. Que Dieu vous bénisse au nom de Jésus. C'était votre papa, papa Yabanebele. C'était votre papa, papa Doris, homme de Morija. Que Dieu vous bénisse. Du nouveau dans la ville de Bandundu, les majestiques hôtels Bandundu. Situé dans les centres-villes de Bandundu, dans la province du Kwilu, en République démocratique du Congo, l'établissement Majestic Hotel Bandundu propose des chambres et des suites indépendantes. Une salle polyvalente de 100 places et une salle de sport. Connexion internet gratuite dans l'hôtel, plusieurs chaînes télé dans toutes les chambres, luxueusement décorées dans un style élégant. Au Majestic Hotel Bandundu, des mets locaux et internationaux vous sont concoctés par un chef étoilé. Classé 4 étoiles, le Majestic Hotel Bandundu est doté de toutes les commodités. La belle terrasse du Majestic Hotel Bandundu sera un endroit idéal pour vous pour prendre votre petit déjeuner ou simplement pour vous détendre après une journée passée à travailler ou à visiter la ville de Bandundu et les sites touristiques locaux. Le Majestic Hotel Bandundu est aussi une offre de rêve pour les natifs de cette ville. Bana Bandundu, Banningville, Benkwen, Benkwen na bwala ku tala babuti to ku sala makambo kisika ya kulala même onana. Pour vos réservations, faites les plus 243 852 902 232 ou les plus 243 828 872 275. Le Majestic Hôtel Bandundu est situé sur l'avenue de l'ingénieur Moutima Sakrini, ex-avenue Kassai, dans la commune de Bassoko, au centre-ville de Bandundu. Le Majestic Hôtel Bandundu, c'est le meilleur du coin, le meilleur de la ville, le meilleur de la province. À très bientôt chez nous. Pactol TV, qui se veut être la vitrine de la louange, vous propose Gospel View. Gospel View, c'est l'émission qui valorise vos vues du net. Titre du moment, les clips les plus suivis, Gospel View vous dira tout. Gospel View avec Précis Zonzolo, dans l'idée d'infuser une saine émulation chez les artistes chrétiens. Dans cette émission, nous vous donnerons les news des hits qui cartonnent partout sur les réseaux sociaux. Gospel View vous informera aussi sur les nouveautés du net. Alors soyez connectés pour découvrir ces tubes.
Gospel View, c'est sur Pactol TV. La chaîne chrétienne incontournable du moment, mais surtout celle de la différence et de l'excellence. Waouh, c'est super! Florent Musical? Ah oui, ça c'est bon! C'est super! Florent Musical est toujours à la page, recherchant les infos à la source. L'émission musicale est toujours à la page, recherchant les infos à la source. Pour quelque chose s'est passé, pour nous qu'on pensé mon ingamoto. Shalom peuple de Dieu, je suis Roli Chibonda, chroniqueur de musique chrétienne basé ici à Lubumbashi, deuxième ville de la République démocratique du Congo. Retrouvez-nous désormais depuis Lubumbashi sur Pactol TV, une chaîne de la différence installée à Paris en France. Je serai là, bien sûr, pour vous animer, vous divertir et vous informer à travers Flairon Musica, une émission 100% musique qui vous met au parfum des activités des chantres de l'Éternel d'ici chez nous. Pactol TV, une chaîne chrétienne de la différence avec une ramification internationale. Une signature de Lolo Mutima. A tout à l'heure. Zamba lolo muti masali ke ba jalou ba sala ouais bazwa zéro Pactol TV, une chaîne pour édifier.